que mon tout mon côté a beaucoup de yo. Mon côté a beaucoup de yo. Pour que la magnificence, la puissance. Bamboka nyonso o ezoko banga yo. Donc Esaïe qui est yo. Esaïe yo roi. Donc on te chasserait du milieu des hommes et tu trouverais des mers dans les bêtes. Donc Daniel dit que donc nous étions dans le monde que ça li yonde pour la grandeur aux anamou. Mokili mo bimeza ko banga yo. Ba fruit donc ça nous était ça yo. Mais ba lui ba ko chasser yo. Nzambe a du temps ce ko ya moment à téléma. Bien-aimé, Nzambe ka ko cha fin na vie ya mutu. Situation aux anamou. Mutu mo ta ko cha fin na mu. Maladie aux anamou. Mama kambo zo bunda nango. Ils en ont fait nango. Mais ils en ont fait. Comme yo mama ils en ont fait. Mais quand Nzambe né, azana fait. Azali le Dieu d'éternité d'éternité. Donc azana soukate. Et puis le royaume de David, il y a moins de soukate. Pour ça d'éternité d'éternité. Donc de génération en génération. Donc, le roi va au kitaka kanakati à David. Mais le problème, c'est qu'il y a un ngai. Mais maintenant, il y a un meli. Et ça a fait. Amen. Mais il y a commis tout misati. Mais il y a un kotaka na playa nzambe. Kote na playa nzambe. Mais le roi a dit que il y a kazali kolona nyos. Donc, mutu musoko lo bate na mukili mutu mandinga zalaki wana. Doazaki wa nzete ozaki likolo tina se o mokili zo mona. Mais zaki comparable na roi wana. Peut-être zaki ko sala oyo nyonso ya lingi. Pa ebe ke nzambe azaki na mokili oyo. Donc ye abika ne ndenga na ya bota maka ye moko. Donc ami comme c'est ka roi ye moko donc liboso na ye nzambe azaki. Mais le tomola ki amwe pa na biso moko, ba moko na biso. Mokuta zaki nani? Azaki kukungwenu wazabanga. Mobutu azaki likolo na nyonso bien aimé. Azali na bozinios. Kuna to regete ko soki kolta ezala na période wana mena ibité. Po azali na diamant pamba na or. Mais azali ko ganga, mais soki ba kolta ezali. Mama tiero bimi, linga za ndeni. Donc, mi obutu mona keke ya azali likolo na nyonso. Na mona pese ko mobutu c'est ko kukungwendo wazabanga. Donc liboso na ye mutu azate. Mutu ko kanga ya zaite. Tu es biloko mo buta sala to yebi yango biloko bana ne ba sala puisque bana ba ko banga te ba yebi ke tata la biso azali nana ko sambisa biso état de droit ezalaki te po ezalaki kongo ezalaki bord na biso moko ezalaki bord na biso ezalaki bord na bango ene lo na bango bile mo ko mususu ngala sa taxi le roi. Ah, non, comme il y a le papa. Voiture n'a rien à faire, mais occasion de robe, n'a pas de voiture, n'a pas mis ça dans la carte. Mi parle de mi ça. Donc, si on a été, il y a masse marine à l'emba. Na moi, mon monsieur d'ailleurs, occasion ya kin. Pour arrêter par un chili ou un batumba na moto. Donc, ouais, monsieur Utami kin. Donc, ils ont mis ça, mi parle de mon ya l'emba na mon gana ina mo. Ba mili wa. Pas na kuta na mutu mo boy. Jeune garçon, télévision ah mon couple n'est ni ngado vrai et tout loué on ngado ngalo luka pe makambo ngala saka ba location pour ngam tsa voiture na ngala mi ba location basi batwa basi ba na mbongo pour ngako la voiture mo eza propre donc na ba ba location ka ah je no mazinga ah ce qu'on est na toi to ça no 3 jours donc yo ko mitumisa te mbongo ezali ya na bon premier ate. Il y a ce que vous avez dit, ça la va go. Ngala mutawa ya mandat. Yaki mandat. Oh ya mwana suka nani? Ya Saddam Hussein. Congolo. Abidongana sana na Congolo. Donc pire vient là. Donc yo za na calme donc oh bengi mbongo donc yo mo sepela. Ah. Problème ezati.
ngale ro sina saina déjà mke wana yeba 11h to bani ba course wapi au aéroport to ko na aéroport to sali maka papa nino ville papa to zongi to tambuli na ye ba course banini po aéroport ezaki ya bango aéroport ki chance ezaki bango babiloko zo ya yuta poto izo kitana aéroport ezo bima sans douane kaka kamia ba diru ekota na kati bimisi ya ngomba na ngomba musala bakasola sala ngomba donc ils ont déclaré en monté to sisi ba course na poko wana ba seconde ni hotelar au Mbongo ne na ba 3 jours 4 jours ala bénéfice na bon premier année donc moi quelque chose à on a parlé na juka Mbongo na sala qui pas na ko verser pas acheter pas patron na il est général iluki vient na ka ça pesier Mbongo ya ngamuko pesi tamina nga no na ko pesi pona ebike na récupérer deuxième jour nenge mo psa ba course on est lobika premier ate ponga na tongo wana avant zo ba na beta kanam ponga so ko longa net matete na keki tambole na bozonga versement ekoki donc ngaso na keki tambole na bozonga donc versement donc ngai na ba 10 na 20 donc ngana tongo so na bandi musala na sala ka ti 14h donc sikoyo mbongo ya patu na banda en temps sur 15h oyanga mo banda tongo ti 14h yanga moko donc tant que na nganda na la bangana tamu na kepa abanda partout donc na sa tapi na ngana donc avant voiture ko na lo ponga 14 voiture faut ko ta loki il faut ko ta loki donc mbongo za la c'est tapi donc le temps na loki na ko lia moi beta mon kosusu pour passer sous force à la deuxième mi-temps donc mbongo za déjà donc oya sa patron déjà donc oya nga patron ngambo nga patron ça le double oya nga un taxi donc double à patron donc bien on compte na 14h na bani 14h 15h 18h na Silsi na 18h penda na do 18h 17h na Silsi na za na sendo bazo laver sous car tout travail na bango donc ngala so na sel ba tongo na papa ngala mbongo na ngeza ta futi ngate me na bi mbongo yali to sande au deuxième jour l'équipe après sika elokote na zuka oya ngamuka ka na kena pesi comme d'habitude comme d'habitude troisième fois sous troisième jour et comme suka ndenge moko na zu suka ndenge moko mais sikoyo yo ba 3 jours ngoyo to kumela na suka oh non et da problème boye donc sikoyo mbongo ezana nte photo kende to kutana ye moko kolo makamo to kutani wapi ona bendi to kutani na cité de Loya leni no baba jina 2030 mais ngasi koyo fona ko tsaka na 20h mo premier to koma to tambuli na yeti na cité de Loya bale bo sona komo la ba mondo na ba mo ba bere fere ba na porte koma ka bo ba bere fere ba bini nino mo no dona betu kutana mukonzi ya bengi tanga bengi abo justement na lokita to kutana porte wa dem ta prena mona sadami akiti ayo neni bo après kam sikoto sande o te no ne on futo ke ciné na yo nchufa ngani benga ina ke ciné te na ile mama ciné ngana bezo mbongo tanga mbongo ngama ko ngana sani gomna ke so mais futo ke ciné donc wana sikoyo ye na range roveza sima bagarde de corps donc ngana habité ngana sima santa monien ngana sali ba course bile et si donc ngana besoin muto yona 3 jours donc ngana fana obese là o me futo ke ngabi te ngabi so yo tikala mais ngana fana ke parler donc lobin fona ko mbongo na ngai parler na yolo non bon premier até moi to kele suni IFC abengi manda Sadam en tout cas nchofa pena asa lembi atambuli mi wa course salaki ya biloko donc tuina to banola na bango tito kiti makampani to kiti na mona bodongi bango bango azotambola ngo na biso bakana biso dongi mawatro na tala orange robe na car no la ina ngodo ke bungi ngazi mtu ngaba na ngasi ko musala ngabinde et si vous doit être 3 jours to ke na tona yolo après na récupérer mbongo na ngai
tout comme il y a une histoire de bandit. Ah, bon, premier athée. Na tongo na ngwana ya 4e jour na yo sa vie ah plus tard premier na kutana na ngwa na mutu mona zwaki batuka ya Saddam ça yo yebiba vie na ngwa ba yeba pour na ta déclarer ye vie na ngwa na tulelo ba pele mo ba zabo yemba bango c'est grâce à Joba parce que Joba azala qui déclare ba libanais nyosa o ba na Kinshasa donc biloko ezo na Beyrouth ya na combo ya Joba wana le ka général wa donc yino ça va d'accord déclarer biloko na yitsi motala makambo na kutana ah mais pété on a yebiete ah ba na pété on y ah j'ai dit on ne commettre pas na bango kuna na vie ah mais pété on a uza mbongo mbongo yo chauffeur il disait 3 jours au PC mbongo ah vie tala makambo za pa bona bon bon histoire mon ndenge sila kaka donc après ça ndam o muso ikala kena biso asenga kango azwa kango yangola ba problème tozana ngo yangwana ba konjina na kufunda ba tribunal ni kufundela ba Rwanda kubizana nana kufunda epa alaki ruwa kwa zaki likolona nyonso donc mtu mmoja alikuwa na Rwanda ba ina puissance ina armement alaki na nyonso ekokaki donc pana nzambe ayebaki nzambe te bien aimé nzambe tanga timote mwana bike ngana ningi ba peuple d'Israël okolo ba kimi ba boyi ko to sangai kende zwa bango mais oko continue pina kina temple copier temple bien aimé nzambe azali nzambe a se décidé na songe monaki wana ezalaki roi wana donc ba ko depuis na place yo ozala pe roi wana akotaki zamba pendant 7 ans roi Nebukadnezar akotaki zamba pete nzambe azali nzambe ayeba ko juger Nebukadnezar bien akotaki zamba donc ba dépouiller ye na kata royaume na kata na pouvoir ye azalaki nango donc nzete wana bakataki po nzete ba nzete ba ko kata yango ba ko tika ka tronc ya pamba na ba racine nango ezalaki pouvoir na ye pouvoir avoir de ça ba ko chasser ye mais reine na ye pouvoir na otika la toujours mais ye azalaki sur na pouvoir te ba chasser ki ye donc nzete wana bakata ki pour kata ki nzete ngo o ezalaki mona tire likolo donc moi ba ndeki ba ya ko vanda sur les arité biloko lia pesa exuti donc nzete wana bakati yango était ka tronc na ya pamba na ba racine ba yeko kanisa na ba chaîne na ba erreur na matiti o ezalaki pembe. Donc, il est mis au paquet, Nebukadnezar a été chassé dans le pouvoir. Puisque suite, na déposition sur Nzambe. Nzambe va juger. Na mambe on y a salaki, ya ko piller na Nzambe. Donc, etika kaka nzeti tabakati yango, trona pamba yango ya expression à Daniel. Donc, Nebukadnezar ko taki zamba. Bien mais oyo mutazaki na gloire. O azaki na bon Nzambe. To yebi sora ya Mobutu. Mobutu lelo soko azalaki mutu oyo lelo akokundela Maroc te amazala monument na kati ya mboka Congo e roi Nebukadnezar pe ezalaki ndenge moko akotaki zamba akomi kolia matiti lokola banyama azalaki na suki ebele suki ezobota manzaka koloba te bilamba pendant 7 ans Nzambe ajijaki enfin ntango aye komona ndenge wa 7 ans yokoleka aye kozonga abike nzambe wana abi nzambe Daniel azali nzambe atémoignaki yango ke azalaki mobungi nzambe akotilaka kaka nzambe bileme nzambe akotilaka nzambe kolinga te nzambe ajuge yo mpona justement nzambe ezalaka très sévère mokonzi azalaki mpenza baza kobendela ye baza kobinela ye mais lelo yakomi kolia matiti na kati na zamba. Bien aimé, on a dit ba beefsteak. Hein? Ba saucisson. Toi ngam la milk marque, ma olia ba marque. Mais comme on lia ma titi na kati na zamba. Ma titi na kati ya nzamba. Akomo ko na kati ya zamba. Donc suki ne pas mo ko kata suki. Na kati suki. Mande fo ko tina se. Bilamba ko to ko bate. Azo ko vanda na banyam. Nzamba iba ko jije. Amen. Amen. Donc, bien aimé, tout ça, attention.
Tu vois, c'est le deuxième passage, il y a moi, bien aimé. Belshazzar. Puisque Tata a dit roi, il y a ce qu'il y a un kitan. C'est comme un royaume. A comme il y a un Babylone. A comme il y a un konzi. Bien aimé, a comme il y a un bala. Biloko bato ba yaka ndonga minga ndanga ko mo konzi abi oyo wana fona zwaye o wana fona zwaye o wana fona donc azo kanisa ko makambo na mbe nana osambisa ngai nana ofunda ngai Belshazzar akomi mo konzi bien aimé mwana wana akoma kina basi ebele ba concubine koloba kutute donc la nako kanisa no me ala ne lokola Salomo to ndeni hein abi yakina ba concubine ebele basi ebele. Mais un jour, à ce détail, ça la fête. À ça la fête. Mais à ça ici fête. À ben ici bat. Tu dis que la fête est des araka. On peut inviter batout. On peut inviter Baroya Ebele Baroya, Bapirio, Bandego Baroya. À ça ici fête. Mais le batou baya qui est belé. Fête des araka, on est fête à roi. Et vous allez. Donc, Kolia eloko pamba, ou bien Kolia eloko pamba. Kolia ezeke eloko pamba. Masanga butu kolobate. Vinu, ba vem dongi. Yo tuna no mona no ya mote. Mais ezala ki mokona na fête. Asa esi fête monene bien aimé. Batu baye, bazo sepela. Bazo ko bina. Bazo ko kumisa nzambe oya bango, ba nzambe na bango. Mais non, faites aussi la raboité.